Moi, je prends mon temps. Oh, bien. Voilà. Donc, ça a conseil au coup, tu as mis 14h. Tu as maman paradis. Biso to bana nzambe mwana satana za raté. Bana satana ga bana balisi faire bana bandoki. Tozo mona liloba nzambe comme une éternelle cha lokola mai. Est-ce que vous semblez la nzamba solo? Est-ce que nzambe vraiment wala musaka biso na tongo? Tala bino bozo saka na kozala mwana nzambe. Bomoni mo kozala mwana nzambe. Ndenge mo Yesu alobaki obeti mbata na gauche apesi l'état à droite. Bino bokoka na nzela bokutena muta betio li kofi mo makasi vraiment senti li kofi ana. Baby c'est ba sur li kofi. Andimite bo salon, je crois pas. Mutuma tindiki yo. Oko beti mutu na se. O tellement popoli bilambo ke quand to koma bina ba poto na ba France na ba Congo ana. Kozala mwana nzambe za passé. Kozala mwana nzambe za passe na yebisa bino. Lobila nandaki sœur Clarisse des Arazo azote ya abattoir. Nazalaki na prière na ya Clarisse. Ngana bande ko ndimata bongola motema, ma bongola motema. Polo na koti na live asenga pardon. Abiso na sala ki o mabelimbi sangala musumu no rebeta ki libaku. C'est comme ça kozala mwana na nzambe. Pour mater o pa tei vraiment, atei maloba bien. Nazo Clarisse les Arazo, na tiena mirnanga. Pour muto bongo manka partir muto bongo manka soka zoka mate ya bato lobisa Clarisse leli azoko kata live te pour Saint-Esprit do solo la to tika osaba sambla ke na yebi nzambe na salibo to tika so nzambe ya ko betolo na porte na moment no ekoki yaya au mona ke mara mususu o lingo sala mais tu peux plus de faire ça. Yo sambela nzambe tonga baninga. Mais pas nzambe za lisumu makasi. O sambela nzambe, mais so bo sangani 2-3 personnes bo tonga mutu wana. Mo sa le lokote, ato yote, tu fais rien du tout. Tu fais toujours des péchés na péché. Donc chaque jour vous sala ba péché, même ko gangela mwana na ndako, toi la quitte là. Et ça péché pas nzambe, ça lisumu. Famille paradis na WhatsApp oye. WhatsApp nanga ona zaki na famille paradis liboso ba bloquer nga WhatsApp wana ba longoli nga moko mkolo WhatsApp ba longoli nga na groupe mais nzambe otalma za bolingo makasi na sali mususu nga za na ba bureau na ba mère de fille na ba kingasa na suka ba pondo limbondo wana na mususu alingi moi se voir il est sorti ba pondo limbondo ba Sonia Gigos. Donc, ça passe. Dans le groupe sur WhatsApp, c'est toujours pareil, famille paradis. Bon, on a pour ça, bon, on a maman paradis. Nous avons n'importe qui parce que va très très bazar. On a écouté Coco si la raté va très très wana. Et Coco, on a zambana qui nzamba salara mokili timu qui le rokena rokufa va très très barozalara kaka. Pour traiter liboso yuda teka Yesu. Yuda ko ateka mwana nzambe. Donc ils a passé bandi konanga. To bongo la mitema ya solo. Mutu mailo mali solo mutu bebite ngai na otonga mutu te ponga na yebi nzambe. Ah ma sœur. Poni ozolo ba mninga na oboete. Bongo za bien te. Mwana nzamba za mo santo o mo santo c'est Clarisse les Arazo bi fuko sambela nzambe ya 100%. Nazo kona bate bele ba bongo liba mitema ba merci bondo. Est-ce que merci bondo ndaza? Est-ce que bongo mutema ndenga solo? Biso to ebite. Et ça rapport na yena nzambe. Nzambe mutaye baka o mwana nzamba solo, o mwana nzamba lokota. Alléluia amen. Mama nzambe ya pasi bandiko nanga. Batu kombe bazinda na modindo. O na komi mwana nzambe lobi ya pengwi. O komi mwana nzambe to sambela lelo kana poko na babengi yo. Okomi mwana nzambe oza na faux profil au publiera biloko nzambe na faux profil. Mais ça m'a soumou pa nzambe. Webite, est-ce que ba lilo nzambe? To lingana na bosolo. To sengi bino pe bolingo na bino te. Ponga de muta linganga mobali nanga. Mais to zala ba hypocrite pa nzambe. Oko futa ngo babi muta mabe nzamba tika ka rumena na mokili. Bola que ça biso te ke bino to bebi parole de Dieu te.
mutu to ebi liloba nzambe po mo makambo bibisa na minoko na bino ezana na kati ya Bible donc so mutu ebo tanga zu Bible akomo tanga aleki kuna ba pasteur o ba pesa ba témoignage aleki ko ba pasteur o ba na ba prophétie ya lokuta pa bato ngana ndima nga ba prophétie ya bato te na ndima te bato musu bazana kangana mutu po mutu alo ba prophétie moni mutu aneti nzambe na ye kwa ye nzambe na ye kwa nzambe na ye mais mutu ana masala ka lisumu ngani ma ba prophétie ya bato tenga nazama so ba beti nga prophétie na bi oza solo pour nazana mama nga moko sala a mama prophète bo mona ke pe na ba réseaux sociaux pe ba partager pe ba vidéo na ye aza mo sala nzambe so kazo te ya yo vraiment senti que oui maman makambo zo bimisela nga mama solo mabe maman zo bimisela nga boy po wana mama prophétie aza mo sala nzambe ye assemble kama kokota prière le msusu midi 19h aka na prière assemble la nzambe azo so pe ba tentation ba to bazo provoquer pour nene tozana net soki mutu na liloba nzamba solo ba ko combattre yesu ki mutu na liloba nzamba solo neti maman na biso wana ya prophétie ba komo combattre déjà ba mo bokele ba mbokela ba mo finga ye bwebe mais ya osela nzamba osela mokilité c'est ça. Et ça n'a pas serre mususu bazana mitema mabe po batu ba mona ka yi asambelaka mais serre est-ce yo sambelaka bien est-ce makambo yo salaka nzamba mona côté osenga nzambe tous les jours bolimbisi mais bongwama ya solo ke muninga po yoki likamba muninga bobeti kara bitenga na mwana nzambe le ça de loko mo pour réfléchir bité na terre liloba nzambe na hebi nzambe Naebi vexé banda na marché de tina marché 500 soki 56 so 57 minutes boyebi ba vexer la Bible moi ma lili bien na bola la belle grippe voilà faut pas bi konowe zo kota trop na gauche est-ce que bino bo sambela nzamba solo est-ce que bino boyebi nzambe et général bino te na journaux sali mutu mabe bon yo mwana nzambe ndeno za na camarade ba pagano mwana nzambe koza na camarade pagano te mwana nzambe faza kana aza na camarade ne ya nzambe mwana nzambe koza na bato basala ba vidéo na internet te ba finga bato mwana nzambe okoya ka te oza na ba camarade musu basala ba vidéo na ba finga bato ba critique bato te mwana nzambe za bongo te mwana nzambe foza la donc yo fo bimesika bata mabe esika mabe zali koza la sika wana te mwana nzamba zaka na ba camarade o ba yebi nzambe mwana nzamba zaka ba camarade par-ci par-là te mwana nzamba zaka na ba faux profil te mwana nzamba zaka motema malamu zaka motema mabena batu te c'est ça d'être l'enfant de Jésus l'enfant de Dieu uti kapso ba distraction mutu muta sambela nzambe na ye po kende na bokonza likolo mutu fa yebela tangu na ye ezate ke soki yebi nzamba lukuta faut sala baninga pression oko moko se baninga motema mabe c'est pas bien sans nzamba lingi mambwana te ngapa na oteka malobeza na Bible to bongo la mitema na biso ya solo boko kama amba Jésus est-ce boko kama Jésus j'ai encore 10 minutes hein. La dame te cherche, tu l'as vu? Ouais, je la trouve. T'as froid, Mohamed? Hein? T'as froid? Non, comme je sors là-bas, c'est froid. Mais ah, d'accord. Je sors, j'ai froid. Moi, il y a du jus là-bas. Moi, dans Nzambe, il faut aller à l'Argentine. Moi, dans Nzambe, ça la binemi na batute. Moi, dans Nzambe, ta yoki batongi. Pour na yo zande ko na yo za serna. Et pour ça, la Nzambe. Pour Nzambe, le biso ko za yo za tentation. Oko zwango, moi les musu moi non manque respect. Nzambe zo ta la foi na yo ko ndima na yo. Oko za na camarade mo mutu ça la bien te mais yo sambelaka. Okangela camarade na kandate, o sale pe mabete. Pour yo sambelaka. Chaque camarade na ba prière. Meme na mabondeli. Yo camarade okangeli camarade kanda. Oh, ça va ma chérie. Et ils ont dit que toi tu es là aujourd'hui. Dieu te garde plus longtemps, ma chérie. Il m'a dit que déjà, ma copine va revenir aujourd'hui. Je travaille aujourd'hui en votre équipe. Moi, je fais mes vidéos là. Oui. Tobanga nzambe ya solo ya. Yo muto la mukokoti na vidéo na ngotali. Yo muto sambela nzambe bongwama ya solo ba ma muser Chantal alobi. Ah, toi na za peser. Na za ser. Na za mwasi. Na ebi pe liloba nzambe. Pinaza motema malamu koleka na bato ba yaka na réseaux sociaux bozote ya biso.
bino bato boyebi bible bana na Matthieu 00 ti Matthieu 8:90 na l'équipe bino mitema malamu bosalanga mabe combien de fois bosalanga mabe combien de fois bino bata mokili bobimisanga ndoki combien de fois bino bata mokili botonganga combien de fois bino bata mokili bozwa nini bozwa eloko te tosambela nzambe na solo bomoni mwana nzambe akangela motu kanda te mwana nzambe soki bayebiseke koto batongaki yo koto basa etalaka ete makambo wana aotya yo na priere mpo yo bongola motema donc oyeba nzambe eza pasi bosalela nzambe na ndenge solo na ndenge lokuta eza mabe nzambe alingi makambo ya bongo te. Oui chérie, tu t'es venu me voir? Oui, je suis venu te voir. Seulement ce qui n'est pas là. Non, c'est aux deux. Wow. Donc je viens de finir le petit déjeuner. Après, tu vas m'aider. On va faire rapidement les chambres. Pas de problème. Voilà. Donc, attends, je viens là-bas dans 15 minutes. Alors. Ok, tu me trouves au premier. T'as pas de problème. Si je finis de débarrasser mes chambres, oui. Voilà. D'accord. Salut. S'il te plaît, on va chausser les ascenseurs là, c'est tout ça, s'il te plaît. Rez-de-chaussée, on a le bureau. Ah, d'accord, d'accord. Voilà. Où est l'accueil? Où est l'accueil? Hein? Les deux ascenseurs. Comprendre? Faut désinfecter un peu. Tolinga baninga. Totika critique. Viens. Dans la zaki na live avec Clarisse Lizarazu lobi Clarisse amoninga na poti na chele ba j'aime na chele ba care pour na landa ki loba maloba oyo bima Nathalie Clarisse te Nathalie oyo bima na kati ya Clarisse nde on ataki oyo bima na epa ya Charlène Michiga. Merci Bondo ya koza na live ne a ça la live na yoka Maxi te na yoka parole j'arrive ma chérie je finis mon pause là ma pause pardon. Maxi Bondoe, ngana olanda Maxi ta. Na yoka oyo zobima na munoko Maxi. Po Maxi za muta mokili netinga. Kozala mwana na nzambe za pasi. Mwana na nzambe ata batongi ye. Atindela bato ba voice te mwana na nzambe. Mwana na nzambe ata ba osala ye mabe. Fo funda bato pa nzambe. Mezana bato wana bien kokangisa mutu nemite. Mwana na nzambe asala mutu mabete. Yozo sala masumu oyo pa nzambe za lisumu. Ozo kabula muninga na bato. Ozo kabula muninga na bato na ye. Sambela pona baninga zalana baninga wana benga na tongo tune mande ndeko nango za bien ata muninga solo mabe yo benga ituna ipa nzambe kontaka bapuya bo sambela lokutana ozana kanda muninga na motema mais oyiye na public ozoteya liloba nzambe. Oh, vous arrêtez s'il vous plaît. Bon moninga na vie na ngati na koli ngaba ndeko na ngati tu ba cousine nga tu ba sambela na koli na kisasa na kasavu na beta ba veille de prière na ndiso koza kuma pasteur au ser pasteur nga na zala donc na yebi vraiment mwana na nzambe boyebi mwana na nzambe soko bongoli motemo komi mwana na nzambe nyonso pa na yo mona ngo pamba eza pamba po sambela na nzambe to mo sambela nzambe lokuta base belé na internet bazo bongo maka bazo sambela nzambe mais résultat nzambe bo sambela est-ce que bino boto sa maloba nzambe est-ce que koza na nti Yesu babeti yo mbata na gauche opesi droite bazongisi est-ce que koza la bon na 14 ans na masolo musu na ya to solo la photo sosolaka to kende wapi toza wapi bana na nzambe bazala boete ko yeba nzambe za très important na ba vie na biso po mone to lala kana to kufa bibembe ya tasko na lamuki na ngolo nzamba pesi na pema o nzamba pesi tala modèle na vandeli na kiti tato banga nzambe na tala modèle na vandeli na kiti ale mère de faire benginga ma paradis nini engala bandiko tonga na nganga bien baba tu mabe na sa lokolo moko libanda lokolo moko na kati ko tonga ka baninga za péché ko yina muninga za péché so muninga sali o mabe yo songsele bolamu et pas nzambe zo compter likolo et ça te que muninga sali o mabe te yo songsele mabe et ça te que muninga no sala mabe kala ozo continue ka ko sala e mabe c'est pas bien cause la jalousie ya muninga za mabe mutu na mokili aka na destin na nzamba tindaka ye wa kozala pasteur wa koteli liloba nzambe wa kozala boye mutu aza mutu te mutu kaka nzambe to yeba osalela nzambe na solo to tika ba grimace onga mosali na nzambe oyo netene to zo gange belé to tika makambo wana et comment mi kaka na bible nzambe basambela ke na privé et comment mi na bible
ngana kama aucune église mususu ozoka bato bazosambela nzambe na ngai batelanga kote kuna zoloba nzambe bikisa bana na nga kote kuna nzambe pesanga musala kote kuna te nzambe basambela ke bongo te nzambe basambela ke na privé parce que ça Saint Esprit faut sambela Saint Esprit na privé osola yo na tata na yo osola yo na papa na makambo oyo eza na motema na yo ozokabola na papa na yo ngeze tena osambela nzambe na ba makambo eza na motema na ngale la bana koganga nzambe pesanga musala pesanga ndako mo mère de fils oza nduka zo yokanga maso kanga nyoso na ko ndima na biso ndenge za ramukie bato la mokili basambela nzamba privé soko yo côté biso na internet poto bongo ba neti cercle Clarisse Lizarazu oui wana za privé te dans public oyo ko benda ba milimo bana nzambe po ba yoka yo kene be église ndeto ganga wana non nzamba yoka ba prière na bino te botika na bino Muso nzamba ba prière na bino asala bino ya minene pesa bino couper mon filet nzamba ka ne prière na bino te bo basambela nzambe za lien secret comme na Bible que ndo osambela na papa na lien obi lien ba bengi lien secret neti ngamo bino osambela muto azate ata muto azali na osambela motema nanga bo poni balobaka nzambe bakumisa ke na moment nyoso ata na toilette ata na douche partout azakane bisika obakenda kobomba mate partout ata na bisi ozokumiseka na motema merci Seigneur Jésus ozali nzambe po na sambela makambo nga nazo sambela eza secret na nga na nzambe muto koyeba te secret na nga muto koyeba te na yebisi papa nini na sengi papa nini te bozo ndoki azana kangi yo o nzambe pesa nga musala abi yaluka nga musala kangi musala o nzambe pesa nga mobali yaluka nga mobali akangi mobali to bongwa na ya solo to tika makambo lukuta lolo na tei bino na tongo. Le problème tout à l'heure dans sa vidéo dans un délire. Bolanda ngate, bolanda malobo bimina monokolanga c'est comme ça. Moi nzamba kangela batu kandate, moi nzamba sala batu mabete. Moi nzamba zateke matoi na yana yo ka batongi nga basali nga bazozong selanga maloba bas te wana za moi nzamba te moi nzamba za rabongo te moi nzamba za la distraité la parole de Dieu. La parole de Dieu et le baka. Ah, c'est un Chantal et fiana nga tongi wa fingi yo abimiso kuna groupe a débloquer yo a bloquer yo osoza mwana nzambo sana ba bon na sana bongo kinga sana suka ah problème ezate ba bene ka bon faut tinena nzambe na ye mwana nzamba za bongo ayepa bongo le mabolongo na se abandi ko prier ah nzambe natiki kinga sana suka na maboko ya nzambe natiki mère de fille na maboko ya nzambe yondo zali nzambe yondo zali mokonzi mutamukila koko critiquer nga mutamukila koko sala nga nyonso oya lingi mais lilobeza rapana yo yondo mutuzwa ka décision suka na ba via bato yondo mutoyebi motema na mutu yondo mutoyebi kata mutu yondo mutoyebi mutu akobonga na mukolo nini mutu azabo bomona nzamba sala ka bata masumu vous remarquez papa Mouto azalaki mabe sasa ndoko koboma batu dudu wa bongo mi la peli. Les paroles de Dieu c'est comme ça. Là muta bongo maka et ça binote fo boya ko ba ko mutana bongo mite to bongo maka boy to bongo maso Saint Esprit moment no ekoki posoki ya ye abeti koko ya ato zalaki nganga ozo bongo ma ato zalaki nganga ko bongo ma moi to sambela ka mota Saint Esprit est-ce que bino bo prière nga mona bosala bo bandoki ya bino bino bo prière te bosala ba j'ai peut-être distraction sur internet to na posa matene bino internet te na ndango na yo ngunza mana ndango na yo ko boya ko terra biso te eza na bato ba ko te biso net ba ser ba Clarisse Lizarazu na yebi Clarisse Lizarazu te kindumba sala alala na mibali tout alala na ba musicien mais là nzamba komi na moment Betty Porte. Mais bon, quand c'est clair, les Clarisse Lizarazu, oya kalate, a comme Clarisse Lizarazu, oya sika, o nzamba poniye, a comme mona na nzambe, o zoto sa maluba na nzambe, o nzamba osala na kati na ye. Bongo yo ma sœur, yo muto tikali, yo muto za motema mabe na baninga, yo muto tonga ka baninga. Mais wena public ozo sambela nzambe po baninga, bato baka sa sœur wana za certé, o sambela nzambe solo. Bosambela nzambe na bolingo aza trop cher pour na vie na biso nzambe wana bongo bato ba kufa na corona ya tiki ngai Chantal Bwena osala pe na musala et combien de koko na ba kufa na kutokufeli 18 koko na Conora virus ce qui colora bino la marraine ce qui conforama yo muto tikalo la mugi na tongo ya obengi pe mutu na téléphone bo solo li yo leki bato bakufi na nini ba millionnaire ba kufa ba milliardaire ba kufa
atiki mapango atiki bapave atiki bajipe mituka mobali bana oleki na eloko te ya naye koteya bino mpe eza ntongo naza mama paradis na mpona nkombo wana mokambi yo ekolo mapata Chantal bola te o mama paradis na oteya bino liloba na nzambe eza pasi bosala nzambe na bosolo boti kosala nzambe na lokuta. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.